ya matondo como universalite et nous allons pouvoir faire. Toseri biloko ya kulia. Toseri bansete ya tolo. Toseri baisase. Alors, kuli kusala kukua mwainenga, nyonso bakusala na biloko wana, ekulekawa, me kukulesala te, yakamba. C'était numéro 10, c'était numéro 8. Et puis, c'est na biloko ya kulia. Pour mamaton. Ebongo na ya kokota kasoko di bo silisi matei ekuzala kananga isengo te pamba tena mesa na ndengo wana te muntu yonso tutango kumona ngai yakuloba ndenge nini wana tongo yonso abana kati nanda kuna ye ebongo tango libondele isili matei masima sili ya wana ya kuyaka ngai ekupesa ngasoni epe mawa bino moko bosibo yibi ngai mais soko bomoni boye dikambo izali nzutu ezali eloko moko tellement fragile ya solo na nzutu na mulimu eloko eleki fragile ezali mulimu kasi mulimu ango obumbani na kati na ndako ndako oyo tobengi musuni musuni elingaka maoya ye mulimu pe alingi oya ye ngai na kokake ete lokula na zana pepe na porte ifonga na kota kadiboso binu nde bolandaka kasi sikasikawa na kuyaka toujours binu bosibo oki matei manso ngai na ya kuyaka fierama alors tambo si kusala kasi ye baba ndenge nini asa kulala kaka wa bongo wa yaka reta pamba te musuni muzali malamu te mama betango kumana boya kuku kuyete pamba te eza kusala ye pasi fana ni ntango susu na lingi eloko soko bomoni nazali na bando na luboko mingi esali bino pasi mukolo yo mona ngana bande baleli disusu pamba te bamona kende nazala kana pasi kasi sikasika na vi pasi na tina nini na mukolo musala moko bina pose leki mama banga balo baye nanda kwa nzambe ngai na tikali nanda kasi na mona kete malamu dina sukula mai ebe mai oyo pamba te presio kuzala kana yango mingi tena tongo pate kuna na kati na shofo oyo na ngai mai maya kite malamu dina na senyi na mama avande aya sina nga mai na moto mama chinga mai na moto tangu namoni ekumi 8h30 namoni malamu dina kenda kusukula ebe tangu na mimi kantine na luboko na ngai ya mwasi na souleve mokongo esali ka ebe na kwesima ebe mai ya moto wana ndenge yujura ke makasi moto
yango ne supara na ngai kasi solo nzambe azali nzambe soko boye te ngai nde bokomona ngai te bokomona ngai te ndenge na libanda de nzutu yongo sutu na makulu yongo sutu na zikaki kasi nzambe kaka azali kaka nzambe mai matungira nga na luboko na lukulu kasi ndenge na lubi nzambe azali kaka nzambe na kuku kulungula bande kasi loko mona loboko na ngai kumi mwindu pamba te zikaki mingi kasi nzambe asi asalisi bokomona yango lisusu te nde mputa kubima ngai mputa kubima lisusu te eza na lukulu eza na loboko pano na lubili boye ezalaka na yango tena pesa bini histoire wana kasi pana kulobe te mpusa na ngai ezalaka mingi ndenge bino na ngai tokamati mokumbu oyo mpo te tokumisa yango esika elaka donko nakokutikaka bino tende bookaka matei papa aza kosalaka fiere mpo na kati na ndako pamba te nzutu ezali malamu te lobi bozalaki awa namekaki mpo ate na ya kasi natali makongo esalinga mpasi najungi na ndako namonaki mpasi ntango papa de la ville alobi mama aya kosilisela bino libondeli mama asalisi esalinga mpasi ntango mama mikala asilisi libondeli na kote na chambre vraiment namoni mawa lobi ezalaki le 6 juin le 6 juin tonéglige date wana mingi kasi makasi matata nzambe mamonanaki na mokolo wana ma le 6 juin 1921 wana nzambe alobaki te ye moko atindaki papa yango wana nde makambo wana malekaki na ndenge wana ngai moko nakomitunaka pamba te namonaki ndenge baya kokamata papa ndenge mobulu mokotaki na nkamba kasi namoni babandi kobeta papa kuna kasi namoni papa aye kuzwa biso ake kutika biso na ndimba nkenge azungi na ye ekuna baya kututaka ye kasi papa kuzunga lisusu kuna ndio bato bazali kuna sika wana kaka tozalaki ndenge tovandili bomoni ngai kaka wa ale tata ayo kamata ngai papa mfambaza na mama papa kulutu esika papa kaka pakamiti bisu soko yeloko nini ememaka bisu tina ndimba nkenge tosali meme 2 minutes te tokumi na ndimba nkenge me tokendelaki na eloko nini ntango tomoni tokumi na kati na esobe tobandi kotalaka kasi esika totuni mama me esika nini tosi tokumi de krista motima tovandi tozali kotalaka ye papa atungi endenge na ye ndenge mosusu ntango baye kolongola ye na angelu ndenge bazali kobetaka bamama mikala wana me angelu elongwi na nzete ya safu mingi bamusicien bomonaki nzete wana mingi bao tosalaki ndako nzambe totumanaki fondation tomonaki soko tomonaki te wana na mwadi dusu wana angelu ndo yabimaki me ntango wana biso zana biso na ndima kenge muke papa yokukamata biso eke kutika biso zamba mosusu eke siyo papa ndenge nini osalaka biso boye nongai nalingi te nde batungusa bino lokola ngai bamama na batata nzambe azali nzambe ye azali na méthode nyonso tu ya kubikisa mwana na ye yango wana tozala na makasi na likambo oyo tozali kolubila na makambo oyo nazali kutungusa bino mingi na se nalobili bino yango bosi bomoni yango na deja na miso me oyo ezali koya okomoni yango soko ndenge nini yango kozala
totia mulende tokamata makambo na biso sérieux tozala na bolingo munene na ukake na tongo na radio ndenge papa Kalonzo ateyaki na papa Elebe ya solo mingi bakobenga bisu mempana nini dingumba yango tango mususu ezalaka ngumba ya batu mwindu pamba teye papa za kulubela kaka bere toujours batu mwindu heureusement na tambuli soko na tambula kite na yibika kande bisu bansu tuzalego porque ndenge na kutambula na ngaye na sina moni ete solo tozali suka tango nazala kiwana na okintango basale présentation muninga na bisu oyo alugwe na Israël na ibite soko oyo na solo lake na yembar mususu wana. Je vais vous appeler après, asseyez-vous. Muninga wana tango na mone ye azali muntu mwindu azali israélien dikamunino oyo na 66 25 décembre tango tufungula kinda kwa Nzambe ya Matete mukonje na mboka na bisu yaki oyo Mbuta Masamba Deba atinda ki ministre de l'Intérieur na ye poitéare aussi de sa présence cérémonie wana mais tango to salaki premier tour poitena zinga nda kwanza mena bisu na ye ko beta na porte mbala riboso mbala ya mibale oyo na leo kana mbala misatu mukonzi na mbuka question apesa ngai encore alobi musala isi nanute ifuna sala tour yempe ala ninga ti takuto ya kufungula nda kwa Nzambe me batu bayibela kaya ngontina te ntina nasarela ki wana batu yo batu mwindu baoyo basala kina Ethiopia mukile na bango wana etikale muketa kuyiba sekre wana bango batu mwindu yempe yazalika ka ye muntu mwindu ndenge nini akumi israélien yakuna pe bayambiye baoyo bazalaki na Ethiopia mbala di boso bakayi ba israélien baboyi bango de bino bazali bande kona biso te bino bazali batu mwino ndenge nini bukumba ndeko na biso mbala mi bale baboyi bango mbala mi satu ale baye ko yambana ya solo bazali kama ndeko na biso otali papa Simon Kimbangu akayi na porte na lubini binu yango na 1948 tango na nazala kimbola ntukumisatu papa Simon Kimbangu yeza yeko zaya lubia ya solo yo moni pempasi mingi banda 1921 odi zarika kana bolo ko kanga meka kakuna bola ntukumi bale na libwa oyo zalia watakati na boloko ano malamu nde oya ku jwa iloko na yo papa lubi te poate esala mandenga wana te bien papa ndimaki tokenda bakena porte wana boyibi ndenge théâtre ya bana na bisu ba jetiki abete la porte bafunguli batali muntu mwindo afuka mawana na banjelu bazonguri kinda kwa Nzambe sika wana mukonja za la kana trône bien bajungi bayo kwa porte bayo kujungisa tomoni muntu te yezo lubi ndenge nini hawa bino bokobeta ka porte te oya ya kobeta porte hawa bino bolubi bomoni muntu te bodi kamute bavwandi deuxième fois la même chose troisième fois yezo lubi ngana ke kamata ye tata pe lubi kasi ngana tikala sika bayo kufunga la porte ebe sika tata simo mbangu na nkolo yezo bayambani alors sika batu yoso bafuka mi banjero bafuka mbalubi même pas nino bomba bakana biso boye alubiri kamna rikambe kuzarana tango nango tata lubi lelote
nakujwa eloko na ngai soko ntango na yango oyo tookanaki mbula tuku misatu soko esili nakujwa. Donc yango wana nde le 12 octobre 1951 papa nde akufilaki na ye pamba te ezalaki date elaka asali mbula tuku misatu na kati na boloko ntina mosusu te. Condamné à mort le 3 octobre 1921. Donc bakukaka ku exécuter ye le 4. Sikasikawa le 4 octobre 1951 papa bimina ye na boloko alubira kokota lisusu te. Kuna ndaku wana izali lisusu ndaku na ngai te na bimi de bela. Papa bimaki de bela tina le 12 octobre musuni na mulimu bekabani akaina ye esika wana sikasikawa azali na yo na ngai yawa pamba te solo ekubungwa na lukuta te na mwana ndeko na ngai wana tosi tosololaki na tata wana soko aye kubimisa makambo mazali na ye mimbokobo kukama préparation oyo tozali kosala ndenge mate ya tongo ya tata yelo Kalonzo ndenge na okilili te ya papa Yefa ndenge na oki balimbuli circulaire oyo ngana sali kutambola oyo natambolaki nakutaka be batu mwindu kuna na Israel kasi batu wana bazali na bango batu ya libre te bango bazali lukula bamumbu tokutanaka na mur de Jérusalem nalubaki na bini yango tozalaka na bena yebie ntango ngai namoni mwana mwindu abimi na mur de Jérusalem alakisi ngai libumu alubi ete na sana nzala nazalaki na $20 nabusana katika mwana te natii luboko na poshe nazalaka na $20 na pesi na mwana pamba te namoni ndenge nini muntu mwindu makulungulu na kilote ya mwindu na mwa blues ya mwindu ngana yibaki tende patron na ye mutatina kikenda kuna batwana baza kuya bande ko leba kupesa yeloko bien ngai na pesi na leki na ngai taw to zero ko solola bien namoni patron wana ye ayako botela mbongo wana na pesa ki na mwana wana bena mpea zalaki na ye sika wana tangu amoni ye mbea kangulu boko ya mbuta muntu wana ali abotuli ye $20 baswani ngana yibi na ngai anglete bena bakamatina monoko anglea wa batunta di solo bena lubi papa pesi yango na ye ya lubi che yo yibite ye azali mumbu na ngai bankoko na ye na bankoko na ye ba koko na ngai batwa sumbaka ye donc ye azali esclave azana droit pa ko na bongo wana te bena lubi lukula ulubi boye ali akamete mbongo ali china poshi na kujungisa pia te yoka na kulia mwana na bisa mwana pasi muntu mwindo na sina pesa kabini masolo wana soko na tambola kite ndena kuku kuyiba makamazali kuleka mukidite kasi nzambe apesi ngai ni bosongu ya na tambola na mukili nyonso tu na mwana ete biso batu mwindo tuzali sima dinguma na biso ezali mpona muntu wa mwindo kakate ezali kampana mundele kakate jaune te rouge te biso nyonso tu pamba te tulungwa ke sika moko bolimbi sio to kusenga ndenge na lubila kabino mokolo mayenga tango yo nazalaki maladi bapaseri wana bayaki kuna na lutende na mwana mwasi wana mwana mubadi bien tango bayaka kupesa na mboti asuka na ndaku bango balwaki te kambo yo lubi esali biso pasi bino bokosenga bulimbisi pana lesumu ya tata Adam na mama Eve ebongo biso totundi na mbino tobusa ni nzila ya solo ana lebite c'est-à-dire biso tukoboya muntu te mais biso
pamba te tomoni ne mpasi na biso na bino bokeseni bozali de ya solo les apparences trompent pamba te bino bozali kosala boye po atelemi ebongisa biso nyonso malamu nde tozala na programme biso tokosalela yango yango na bamama na batata biso tokoki kozala xénophobe te pamba te papa alobaki meme na banzembo tokaki yango na monoko wa papa na bamundele na bato mwindu na baoyo bazali bato minene na baoyo bazali bato muke ndenge nini, c'est-à-dire les riches comme les pauvres. Biso nyonso tu ndenge isi salami ndenge tata mawe talubaki na bino lobi kuna na Afrique du Sud nde lobi nde isalaki bendabika bandimi na biso ndenge na mokolo mitano na mokolo mine babongisaki poate bakoka kosenga bulimbisi mais heureusement papa Dias azali kuna a telefone ngana lobi izali lobi tele système izali kaka banda le 12 bango ba mbongisaki na Putu la même chose bele na Putu to lubani na papa dia Kano de heureusement au téléphone ki bisu de mission surtout mokolo malisi nde to lataki basak donc esi kanyon so bazar ko jila to préparer ngana lingi tende to échouer to lata basak bele ya dibanda ekuna na kati ezana bisu ndenge mususu to mipeto la ba mama to mipeto la ba tata to mipeto la bana pamba te likambo na bisu esi ebelami ezali ntango na yo na ngai to zala na préparation ya kitoko bolingwa ndenge wana emone nanu te ndenge na kotosa mibeko emone nanu te ndenge na kosala mosala na biso emone nanu te nakanisi bamama na batata soko tokozali ne solo bana papa simo kimbangu tozali kumibongisa tozali kumilengela programme yango ndenge yango izali oyo tosi topesi oyo ezali kaka soko ndenge nini mais programme ndenge tosalaka matei na biso na mokolo mayenga ndenge wana mokolo wana bajeune bakosenga bolimbisi ndenge nini biso batata na bamama tokozala vis-à-vis na bana na biso ndenge wana mokolo wana mpe bamama bakosenga bolimbisi epai ya bana na pa ya batata ndenge nini biso kozalila bajeune ndenge nini bakozalila ainsi de suite wana nde tozali kobongisa bamama batata toyiba malamu ete mokumba wa yango epesamani kaka na yo mutu pamba il faut osala démarrage na lobi na bino ete mingi bakolanda biso mingi bakozala na biso elongo kasi malamu nde yo muntu andako si okanaka deja na likambo osi omesanaki yango abie malamu nde tozala ndenge mosusu lokola bato wana bakoya improvisation na biso improvisation ekozala te pamba te nous sommes déjà avertis esika wana bamwana batata nakanisi tosi tookani totia mulende tosala misala na biso makambo wana ndobaki na mokolo wana yenga elekaki mpona mondele wana ebie ya solo kasete isi ye tokotala nanu yango bongo na ibi malamu de reaction ekozala dekama mosusu nalingi kolubila nalubilaki yango banda kala napesaka bino nzela mutu na mutu akota na parti politique oyo elingi ye nga na boyesaka mutu te natindaki mpe mutu to ndekenda kuna pamba te nasi nayibi ete tozali libre soko nakei soit na bazaire bazali na parti oyo bango bazali ebie ngareke kuboya te akenda kufinga muninga oyo pamba te azalaka na parti na ye te kasi ndenge namoni ni epesi ngai mawa soko toye awa toye na culte ya nzambe ezali te soko tokei pembeni tobandi kotongana tobandi koluba makambo matali parti na biso wana pardon batata
pardon bapapa wana bolingi kudivize nguma na biso toka bwana wana ezali musala mwa satana malamu nde tozala mutu moko tobimi libanda mutu na mutu akeyi esika ye asalelaka kasi ezali te nde tobanda kuswanaka tobandaka kumana mukanda tobanda kupesaka matei ezali dangereux wana kudivize nguma na biso tolingi nde tokabwana te tozala po ate mokolo wana topesa eloko moko na nzambe tata na nkolo yesu na elimu santu ezali boye te kimbangisi oye donc esika wana bapapa bamama nasengi na bino batata bozali na baparti nasengi na bino unité likama na bino soko bozali koda esika na bino posala badiscussion na bino kuna mais soko bokumi awa solo tolakisa ete tozali uni na kati na ndako pamba te namoni famille moko nakanisi bazali na baparti misato famille moko kasi namoni mokolo mosusu bango nyonso bazali esika moko baye koloba na ngai ne papa ana azalaka na parti boyo soko tozali koda tokookana te mais soko tokumi na ndako wana etali biso te wana bango batu na mokili ekasi yo mwana ndako donc banda lelo solo pardon na sengi binu mokolo mosusu na kufukama na binu na esika wana vraiment toyingirisa makambo ya parti politique na kati na linguma na biso te na pesaka liberté zala na yo esika nyonso to yo olingiri kambu te me kuboya muninga na yo te kuchira ye nkaka te lobanda kuswanaka lobanda kuluba na makambo oyo makuki te ezali mabe bato oyo baya kutalaka biso ndenge makambo na mwana kina journal mokolo wana porque oba lubikasi muntu wana asalaki yango azalaki na kati na ndako na yo te na kati na ndako na ngai ndenge ni wana me ye mpe azalaka kimbangiso ye mutu apesi biso information wana esalinga pasi ekukusalama ndenge wana te toka bwana te bana papa Simo Kimbangu toka bwana te bana papa Simo Kimbangu totambola elongo tokanisa te tika esika wara soko esika tukana kulubara la vérité oui soko bozali na bino esika moko tango sala ka ba discussion na bino bosala étalage bino ndenge kuna ba position bosi bojwa soko ndenge nini kasi awa na kati ngumba pardon to sala la kama wana te to sala ka propaganda na biso na kati na anda kwa nzambe te ezali mabe na kanisa sito wakani esika wana tomilengela soko eloko nazali kubonda nango na kati na ndako esili nde ntango wana ntango na kupesa bino yango ebe bato na bato na krompa na bango bazalaka bafaki bazali na eloko na bango oyo bakutala papa sengi biso boyo tala ndenge tokusala bakoreki ezala bajeteki badirija bamvuma nyonso tu bato na bato bazali na eloko na bango oyo bakoki kutalela ndenge nini bakoki kutambola na eloko wana mpate tozala na préparation kitoko bolingi soko bolingi te kondima na kusala ezalaka makambo mibale soko tondimi yango antuka na kusala fier mokolo wana soko nazali lisusu na nzuto soko nzuto esi ekendaki na yango me mulimu ezali kaka na bino tondele baba nsambo